Tonton naoluka ba jeux video kopesa ngai ya football te kongwa te na kasi pesa ngai ya bonjolo pesi bino ba jeux misusu ata ya combat. Petit nateka ba jeux video na bana mike te bima. Nani autorisation ya kosomba ba jeux video partout tala meme Petit oyo bato batekaka bana mike biloko kaka na likoso ya mbongo ti. Hein petit. Tonton kenge eloko naluka nakosa to mwana shaba na yo. Petit na basakana na mbongo te zwa mekanga nzoto. Eh babwaka bozongo wapi soka na mbongo te. Yo tosomba so ba jeux video na ngalo ba jeux video te. Osali sep 9 fois ozwaka te mokende osomba ba jeux video nakangi yango te ah. mokolo kozwa sep après nga nazongisa oji yango mais finalement ntango mangala batindi otanga olingi te olingi ka ba jeux video yo mutu na esika ezosala kotanga oyebi te na age ah, na yo nakokanga yango te mokolo kozwa sep après nga nazongisi yango miyovo kilikilia openko oberaba mama bafosaki ka balekole balekole ayebi te kotanga balesusalaka mutu mpasi. Matama no mwete mwete we nini mon frère mwana mobali omwana na yo fongola monoko bino tu minoko lokola bakana mino docteur na yo osalisa ngai na osakana na ngai na monoko bongo longola loboko na tolo na nga soki omo esilika okopesa ngai kanda eluka na so mpe batonga kilikili donc zala na maîtrise ya balongage na ok nalobi likambo mabe. Eh papa namoni docteur Rafa asiliki so continue atsotonga mabe namoni toje na biso ka malewa. Ah oui malewa eh.